Nosso programa. Apenas sempre eu digo amor de Deus por vocês na Luanda, no Berlim. O seu irmão Joaquim Zamboana. Alléluia. Maman Mimi. Nabanza oza na ligne, n'est-ce pas? Est-ce que Papa King a la réponse à Wiko Pesa Biso Sikoyo? Allo, toza na yo. Kudia nsusu kudia maki nabanza question wana nde yo mutoko pesa biso expérience ya koma biso batata toko jiko se maîtriser na ko zana bo tosi ya koyeba ete tobali mama tobali soso mais tobali makite. Alléluia. À vous l'antenne. Merci mingi pona motuna. En fait elo na olo bakara ezalaki ezala nti mutu. Ya nti mutu aza ndoki. Mutare kutuna aza kwa lobi conseil on pesa na ndoki. Conseil ezaka moko ke atika ezala bongo te ezala bongo te za mabe. Parce que on dit qu'à question pour le bilbi qui coûte un soso pour un mec. Non, ils ont raté. Moi, tant on va dire maman, moi, on a au papa. Alors, ce que je dis, le au baraï, on dit qu'ils ont raté. Et comme ils collent, de celles qu'on sait, ils ont raté qu'ils ont raté. Mais monsieur ezalaka bambula nyos bavandaki na bango atika kiye asalaki na eloko moko te mais kaka eye kaka brusquement boy nini mouvement ko iko nayebi que c'est Satan qui est derrière tout ceci mais Satan pe a forçaki ne Adam na Eva teke baki na ko simba nzete mais aya yaka na ko rappeler bango eloko nini ko iko sala penza ete brusquement kaka papa match tourné a commis comme la jeune fille que peut-être boy na boy est-ce que ça peut être que comportement ya maman na ndako échanger ou bien absence ya maman est commis à trop ba biloko boye ekoyiko zala pete ke ezako occasionner ba biloko kudia nsusu kudia mai kati na bandako et soki ekoyiko ya est-ce que comment ekoyiko vitira et toyebi biso nyonso ke ko sala yango te mais siko yeye ke esale mito elinge salema est-ce que moi expérience pour yo faut une expérience to ke kasi base maka mama Mimi a peseli conseil ke okoyano mwana yo expliquer papa ke na bota déjà wana déjà côté ya maman 100% ezwami très bien mais biso batata ka tozaka basa muzulu to yaka na ba bakidede wana to yaka ko provoquer ba makambo est-ce que moyen zalité que yo Papa King omeka un peu ko sala révision peut-être ata lelo te na ba jour za ko ya o sala biso recherche tout autour ya bilenge mama o sala biso un peu statistique ya comment expérience ba témoignage o ko benda na elenge mama ya ba fille o bazali ke ba bebeli na kati ya bandako ya ba mama na bango ke papa muta bebisa ke ki papa mobokoli comme ça o ela biso un peu moi renforcement ya Matthieu oyo parce que Matthieu to komi na ka siko kende ko fona mukanda ya Matthieu chapitre 15 tout ça mais tozo bosa nete ba Saint Paul tamba za koteya bazali penza ko fongola ancien testament ke to tana na mukanda Daniel mukanda Ezekiel bazako sala face à face na réalité du jour et puis en connexion avec l'Esprit Saint batei likambo eza koleka wana biso na data lelo to tangi ba classe ba statistique ezali surtout onje bino bosali eza place bien pona ko bana ko benda ka siko ba donner ya bakaya batu na batu comment za ko yela na ONG na comment ba bebeli comme ça tozo un peu mayele ya ko analyser yango donc lelo na banza ngako na yo to za penza bien préparé te mais prochainement soko zui information kitoko bendela biso pe ba information na oyeba pe comment ba yeko kwela après combien d'années ba vana ki na bandaku na ba age ni ba yela ki et quand est-ce que ba papa ayeko buka ba paipa ya ver wana to yo kani na yo kiyo malamu à moins que vous en ayez muso ko bakisa na likolo peut-être ko éveiller biso oui na roba mais na musika ka nde na roba ki o monita o mwana abala ki mama tanga joki ba mama ya kina mwana tona na obena mwana moi kula ya mwana ngoro ba ki a changer a donner mwana comme moi si ce qui a un problème de désobéissance ben de l'absence il y a pas problème na mama
changer te nde azoyeta nini eloko eza kaka nde koyeba stratégie ube mayele eza kaka azotala mwana wana atalaka yeke eza mwana na nga moto akokola atala teke mwana mwasi na nga moto akokola omona ntango nyonso banomonaka ye mwana ya mwasi na ye abanomonaka te te somo ya mwana na ye ozala te soki asala yango bongo na mwana wana tika posaka mpe na mwana oyo mwa akoti yango nalobi libala yango likambo eza kakino milimo mabe satana moto aye c'est-à-dire que quand on dit satana ça veut dire que moto wana akoli te moto wana aza nano aza na tiere nango moko adamu ayeka korappele bango c'est-à-dire que na obongwani satana wana orappele soki temi yesu mpe arapelaki anaboya donc asese moto wana ayeba yesu abongwama abutama ya sika komisa bambuma nyonso ya adamu alingo bakosa elongwa akoma bambuma ya adamu na ya sika bible yote lisolo adamu ye wana ozomanga eza likambo ya komata koluka mingimingi te eza anini alors lokola yesu aza bolingo esozolisaka moto na te yakepa na nga alongola ye bolembo wana ya kosalaka bosoto wana akokoma makati bien sikoyo na cadre ya elenge mama parce que mama elikama mpenza bandeko nyonso bakestion eyeka eza kotourne na cadre ya elenge mama il faut bozala quand même na mwa expérience to témoignage mpe ya cadre ya boyeke bajeune fille botuna bango ndenge nini bakomeli baelenge mama moto ayaki na expérience na témoignage ye yango déjà sere auti kolobaki bamosusu baye na barape bamosusu baye na bakaya boye na boye bo wana kuna nayebi te na expérience ya ONG na bino ndenge nini boza kosalela soki jeune fille avandi d'abord epa bapara na ye mais azalaki mwana ya kudia nsusu kudia maki nde aboti epuis aboyi koyebisa bapara mais bien après sikoyo bapara baye koyeba yango précisement mama wu akekaki osalangani sauma nyonso ezalaki kaka yo na ndako oyo epuis babengani fille oyo ake na balabala ki ye bino botomboli fille oyo bozwi ye baexpérience ya boye na banza bokoki kozala nango déjà omoni elenge mama ndenge molobi ezali ndenge tolobaka mutu na mutu aza na kana elenge mama eza neti teleko tobenga neti biomo ya assistance sociale entre parenthèse pourquoi parce que ntango tokenda komona ba sociale mutu na tozala na kana ye donc na partir na ka ya mutu nde tokoyeba ndenge tokoya te mutu na ndenge nzela na liloba po bandeni otraite mutu mpona makambo ya vivaki ayeba kobosa nango ezali eloko moko oyo justement nde tozoloba thérapie okobondela mpona ye malembe kopesa ye baconseil afin kolongola ye basouvenir wana parce que eza na baka ebele baka mosusu ezali kaka te keno sincèrement papa azali koabuse na ye eza ebele oyo kino mondibela akoki kose retrouve oui mais na cadre ya boyeke abi ya papa moto elekani parce que bino boza korestaure mpe bafamille est ce que fille ya boye bokoki koconseille azonga so epai ya mama na ye ki eliniki ndako aza na yango ou bien bokoki kozala na baplace mosusu bokoki kotinda ye ki azonga so epai ya mama te parce que kuna nde place mwana bebele elekeli kaka na kati ya kudia mosusu kudia maki reforcer et azonga kuna parce que soki boforce azonga comme si obengani ye eloko ezali eza kobanda nano kozolola nano binda bika parce que acte oyo esalami na acte esalami na bondoki ebebisa motu po tout long ya vie motu wana aana kotambola na basekere wana sisonaali batraumatisme wana pe yango mwana mosu akoma mobulu parce que na ndako esimbaki mpe baabuse nde na ndako abimi alors akomosala makambo na nko or soki basalaki eloko wana te le mwana wana azali na yaka banotambusango mabe te donc po banana kotraite ayeba komaîtrise ayeba kovivre sur une nouvelle tout en ya kobosa na makambo wana ce qui n'est pas facile na bomoto boye nzambe eza possible yango benga biso kotika balobi biso ese pour transformer par le renouvellement ya intelligence c'est-à-dire que il faut tozala renouveler c'est-à-dire que les choses oyo akaleli ezakaki toluka te ekomi ya ekala yakomisa na makambo ya sika yango mona elengi mama evandisami na liloba nzambe oyo eza moto ya sika en tout cas
na banza bandeko bozali kolanda biso bozali komona ete mituna oyo ebandi kokoma complexe nde réseau makasi elenge mama eza kosenga support ya mingi parce que boyoki papa king ndenge uti koloba awa avec sagesse nyonso ke prière kaka te mais thérapie pe eza kosengama awa epesama na mama oyo azali ke aza nanu la jeune parce que mutu nyonso te abongolaka motema mpo tolobaka bible bongola motema kaya boye tokomi na yango ekomi kosenga elenge mama ifo azala mpe na complexe oyo ya kodivise bana groupe par cas na koma kosala bamosusu korestaurer relation familiale na ye azongi ne place autaki epuis mwana mpe abotami vie eza kocontinue mais na kaya boye soki elenge mama eza na complexe eza bien supporté te précisément na gouvernement soki bapesi bango babatiment te baoyi kocreye mpe bandako ezali ke bana boye bovandisi bango mpenza wana totalement bokaboli relation na ye na parent. Here too. Here too.